Mais soki totali mpe bien, bato basali moko ya bato ya TikTok, olobi, mais bato ya TikTok baosala buso eza bato excuse nga na terme, eza kaka ministre te, eza na bakonzi mosusu basepelaka na mitakala ya bana basi oyo balekisaka na TikTok. Sikoyo yango monike basoutenir bango mpo bakontinue kaka kotika kibulumbu na bango wana. Mais tellement biso na YouTube, betise wana elekaka te, mpo mwasi lelo il faut ayeba kobomba nzoto na ye. TikTok ekoma lokola tribunal, TikTok ekoma lokola nini, bamakambo ebele. Yango ozomonaka ya mpo bayamba bayoutubeur na bayoutubeuse, eza mwa basi bayebi kobomba nzoto. Sikoyo bata TikTok bameseni kotikaka mingi bamitakala bakaleso, yango monike bayambaki bango TikTok, yango monike balibere bino te. Voilà, likanisi oyo eza vraiment kitoko makasi. Likanisi eza Impressionnant. Voilà, bon, moi je peux pas dire que je suis découragée, non, mais je suis pas découragée parce que tout c'est à l'ordre en fait. Mais c'est quoi, le bureautique de M. Constant Mutamba nous ont dit tosela bayamba biso na limemia nyonso, po ete biso tozali bongo quatrième pouvoir ya kati ya mboka na biso. On peut pas nous recevoir debout. Donc qu'est-ce qu'ils vont faire? Ezali ete tolandisa lolenge ndenge ekendaka na molongo. Tozela po ete bachangeaki bongo bureau, tozela ayamba biso na limemia nyonso. Nous, on est patient. Comme ces derniers temps, nous partageons toujours cette douleur avec nos sœurs et nos frères qui sont à Goma. Nous les portons dans nos cœurs. C'est ce qu'on voulait partager avec M. Constant Mutamba, oyo aza bongo ministre ya Justice. C'était ça en fait. Mais le premier jour, vous n'étiez pas encore. Bayambaki bino te? Non, le premier jour, c'était nos erreurs à nous. Ah, ok. C'est pas leur erreur, c'était à nous en fait. On avait un truc là qui n'était pas bien. Je ne peux pas exposer ça devant la télé. Mais on a essayé d'arranger cette fois-ci. On a cru qu'on va nous recevoir aujourd'hui. Malheureusement, on ne nous a pas reçu. Mais je crois que c'est à la prochaine, on va nous recevoir. C'est pour quand? Bon, on ne sait pas, on nous a promis qu'on va nous appeler. Tout c'est en l'ordre en fait. D'accord. Ouais, vous avez ça tout se passe à arrangé l'ordre. Maintenant. Ouais, vous tout attendez. est arrangé, on est sûr et certain. Nanga pa pamba te, bato TikTok ntango bakendaki avant biso, parce qu'il y avait un problème mpona TikTok, ozo comprendre? Maria tomalokaki baproblème moko boye, abundanaki na résidence, soki banani na nani na bakangi ye wana. C'était normal ke bato ya TikTok bakende baluka bayamba bango. Biso tobimi avec une simple cause, ezaki non, d'abord soutien ya ministre ya Justice na clairvoyance na ye, aza na état d'esprit moko eza nango libre mpona kosoutenir justice na biso, eza nini etelema. Donc biso topesa part ya biso ya soutien en tant que presse en ligne, ke toza d'accord na badécision oyo ministre azwa, toza d'accord na soutien ya FARDC, et puis totuna koma tokobanda kocommuniquer, mpo so tala ebele bakomopesa ba fausses informations. Tolingi information ezala normale na réseaux sociaux, ke ntango da ebimi, bato bandima. Toza organe de presse en ligne, c'est ça notre objectif. Et surtout mpe moko ndeti bapresse en ligne batiaka bino mpena kati ya bamona bino neti babiloko mwa valeur te. Oui, bomikotisa mpena. Te, tozomikotisa te, tozomikotisa te. Biso nde toandoki mpe bango te. Tolingi tolamuka, tofaire, tolakisa mpe valeur na biso, parce que toza quatrième pouvoir, presse. Donc soki dada tovandi bo, d'abord biso to toza awa, biso nde tomataka na bapage wana, biso nde totambukelaka bapage. Donc tokomata na information moko boye, mokili nde otala, Kongo moto etala. Donc toza na respect wana. D'abord tomipesaka déjà, tolingi nde contact, bapesa biso place na biso, ozo comprendre? Tout se respecte. Donc koloba ke non, baconsidéré te, peut-être baintention ya bakonzi na biso. Mais totali ministre ya Communication alingaka information eza, ministre ya Justice alingaka information eza, ezali eleka na bafamille na bango, eleka na babiso bato ya presse. Donc considération tolingi kende to restaurer yango. TikTok, jamais moto akofanda boye na télévision atali moto ya TikTok. Eza babiloko mwa 10 minutes, babiloko mwa 5 minutes, mais biso okofanda biloko ya 50 minutes, otie contenu, bato bavandi na télévision. Poni baconsidéraka bango? Baconsidéraka bango peut-être eza mamba organisation. Ozo comprendre? Chaque chose esengaka bato basorganiser, batia bachef en place po esunga bango. Biso mpe tolingi toentame procédure wana, tolingi tozala respecté, tozala considéré. Biso nde tosalaka mosala makasi, information eleka na bapage na biso nde. Donc so toza mal vu, makambo na biso eza mal considéré, ozo comprendre? Tokokota guerre na TikTok, parce que TikTok ekotami esima baa bana mike. Merci Isaac, en tout cas tozocontinue. Alobi boye. Kim ezali Elvis Yanfu. Omoni lelo se décider vraiment. Nayebi Boya ndeka papa alobaka mobondo boya mpe. Presse en ligne, tozwi makambo na maboko. Omoni, presse en ligne, bato bakoma komona biso on dirait bavoyou, on dirait bato mo batanga ntshiki te. Te papa, ifasike eza awa, nini apik mpe tozali babrevet mpena oyo nakeno mokonzi ya mboka areconnaître. Bana ina mpe bazali. Bana ina mpe baali ozokopa ndeko na nga. Yango toyaki tokutana na excellence, notre grand frère national. Mikolo tobenge bongo excellence Constant Mutamba ayamba biso, tosolola na ye na toreporte reporte. Babi deuxième fois yango, c'est comme si baorejeter bino. Non, bazorejeter na bango biso te. Le problème aneke non, toyaki première fois, tozalaki na bamikanda, tokokisa mpe na mikanda nyonso tu te. Lelo ntango toye, tokotisi badossier lokola mpe azochanger bureau na makambo azalaka nango. Je crois mokili eyebi, bazodeplace na bureau akala, baokende na bureau ya sika. Alors yango bayesi biso topema nano mwa 48 heures, barelancer biso appel, tokozonga, tokosolola na excellence et après, et puis voilà quoi. Donc presse en ligne ezwi makambo ya charge. Presse en ligne, toa baresponsable. Nde bobandi yango boye ti suka, ordre oyo ozala vraiment, parce que babi kote bato ya presse en ligne bakutani, désordre ezalaka. Te, biso toa batiktoker, biso toa baresponsable papa. Chaîne YouTube eza entreprise mobimba mpo oengage nde bato. Oza na cameraman mpo ofutaka mbongo wana, bajournaliste oyo ofutaka bango bambongo, ozo comprendre? Eza mpena, donc chaîne YouTube eza entreprise. Oza pratiquement na 3 cameraman. Bacameraman wana baa na bandako na bango, bafutelaka na basi na bana. Chaque fin du mois ofuti ye mbongo. Yo moko journaliste mpe oza na bacollègue na yo, mbongo ekoti, ofuti. Papa, eza entreprise. Ah, désolé, oyo eza TikTok te, oyo eza chaîne YouTube. Yango omonaka mpe soki kantuku bianza ekoti, tosalaka mpena baplateau pene ya kitoko, vei mpe koleka kuta baplateau ya bachaîne locale. Donc oyo eza mpena presse en ligne, tozwi makambo sikoyo en charge. En tout cas baexcellence faut bayoka biso na makambo oyo toza nango mpe na est. Toye mpe mingimingi mpe mpona makambo, parce que il faut tosoutenir FARDC na biso mpe tokosuka kaka na kosoutenir FARDC te. Eza ke no, faut biso tobanda kozwa sikoyo bainformation na kati ya source. Donc ministère ya justice epesi bino information boye, bolobi ministère ya kingandi ya kingandi, tolingi nde bongo ezala baspéculation te oyo lokola na TikTok, eloko mo eleki eloko na litoyi, ozwi oposte te. Biloko ya biso presse en ligne, tolingi yango te. Yango omoni Roki Kilolo, Elvis Yanfu, Bamukwa Ntombolo, Balandri Bat, Batrésor Moscou, tozwi sikoyo nde makambo na maboko. Non, lelo toza na posa ya considération. Il faut kobongisa na place wana. Elvis, considération libolo. Bayoutubeur très déçu. Deuxième rendez-vous yango oyo, Constant Mutamba abengani bango. Yaka Eli, journaliste Eli déçu. Deuxième rendez-vous yango, Constant Mutamba abengani bango. Awa toomona kutu oyo boyokaka pole mokendi ye veste yango déjà ezokota so na nzoto te, parce que Constant Mutamba atali baveste na ye te, abwaki bango libanda. Kopesa bainformation mabe, ozomona lelo nde bazokipe biso te. Pourquoi? C'est parce que tozalaka makasi na batitre ya mabe, tozalaka makasi na Lukutele. kodésinforme nini information, ozomona. Mais ntango toyeba expliquer biso clair ke no, abandi mosala na bureau ya sika e, tokokendeka mbala moko. Bureau ya sika eza lokola moto azwi ndako ya sika. Yo so ozwi ndako, oyebi ndenge ezalaka: faut tia ndako wana couleur, il faut congélateur evanda place boye, faut basangi evanda place boye. Akoyamba biso na place ya désordre. Mais lelo deuxième fois, oyebi. Dede, non, non, non. Deuxième rendez-vous. Oyeba eloko moko. Dede, toza quatrième pouvoir na monde. Apana kozala nanu média en ligne, toza quatrième pouvoir na monde. Lelo oyo média local oyo bino bobangaka to bozala na complexe yango, nakoyebisa yo ke na poto batalaka bachaîne mosusu biso ya wana, bachaîne ebele lelo bacréa YouTube. Na poto batalaka na TV. Na poto batalanga na TV. Awa nde bato banéglige biso Mpona ba batalaka téléphone. na téléphone. Ok. Mais na poto batalanga mpe na TV ya monene mpe batalanga na wifi. Naye kosome bakozumega. Voilà, ozomona sikoyo ya boyi kotelemisa biso to koyamba biso na désordre neti bato mo boye ya balabala yeka neti moto apesa discours. Non. Azwi bino na valeur. Azwi biso na Bokotya valeur lettre. wana. Bokotya lettre te. Lettre ekɔtaki déjà, tokotaki memo na biso, non? Tokotisi memo. Ntango bokoti memo, fo bozela nini? Fo bozela réponse, fo babenga bino boya akoyoka biso. Idée na bino ezali nini? Vision na bino ezali nini? Bino babengi bino te, bokomi ndenge nini? Bino babengi bino te, boye ndenge nini? Bien, biso babengi biso te, eza mwa erreur esalami par rapport ya communicateur na biso na communicateur na bango. Voilà, erreur yango wana basololi, mais communicateur na biso apesi biso rendez-vous ya lelo, mais kuna bapesaki nano rendez-vous te. Ok, c'est bon. Mais boloba te ke baconsidere biso te. Nde tomoni ka veste elembeli te yaya. Bamisusu bango bavandi vandi, donc deuxième rendez-vous. Biso toyoka bongo te, soki tocheke toyozela mpe eloko nyonso toyaka esenga nde biso. Soki tomema mpona Kongo, misala eza mpenza te, mais na YouTube otie mwa micro, mwa fe ebimaka, ofutelaka bana ntiki, yo moko olataka. C'est ce qui fait lelo olinga olinga te, eza développement eyaki lelo. Donc il faut biso tu tozobunda mpo na bango bango baboyi kokɔta na initiative, eza problème te. Totonga masuwa no. Oh, mais biso awa toza deya mobondo déjà, toza deya mobondo, bakombo ese ekeekei déjà, ozo comprendre. Donc makambo ezoleka bien, c'est normal. Bato nyonso bakozala kaka vie moko na biso te. Fo bato mosusu bazala contre, mosusu mpe fo bazala pour biso. Mais lokola bakonzi ya mboka baza nsima na biso, en tout cas likambo ekokende mpena ti suka. Très bien, likambo ekende suka, bayeba biso bato désordre, mais lelo nzambe asali grâce. Yo moko omoni te ke bafese ebeta barlete baniati bayodi yamba moto, makambo abe ezali te yaya. Oh, mais nayebi soki makambo tu pepele napesi kutu mpe na ngai Héritier Vuki na la Grèce, ye DC mpe na ngai lo mikiliste kwenda butukaka veka. Ah. Très bien. Voilà, lelo na biso baveste elatami, bakosi ebimi, mais malheureusement rendez-vous eza annulé. Nayebi te. Te, eza annulé te, eza reporté. Reporté. Rendez-vous eza annulé te. Banile yango par rapport à quoi? Eloko banile, c'est-à-dire tokutana su na mokonzi te, mais lokola eza reporté, c'est-à-dire tokutana na mokonzi. En tout cas Mutamba fo ayoka biso. Constant Mutamba. Te, ministre fo yoka pena kate, olinga olinga te, fo yoka biso, parce que biso toza pene na peso. Tozoya na logique, tokona biso kose manifester yo. Te, normal kaka. Toye na logique. Toza pena mobimba, baveste ebetami yaya. Nayebi so moko atombola. Mais veste oyo nayebi soki bandikaka yango na huile d'olive. Très bien, Ferre Gola ye nzari nalobi. Obi. Ferre Gola ye nzari. Bon, Ferre Gola déjà ndenge aza wana, bato fo bayeba yango, aza le seul musicien oyo aza garant de la musique congolaise. Tokende mpa na ye biso. Ozo comprendre, Ferre aza garant de la musique congolaise. Lelo oyo bato ebele bazolobake no tokobeta concert wana, tokoleka ya Fally, tokobeta. Wana guerre ya na guerre ya na mboka. Te, bo guerre eza na mboka, mais tika mpe kosala mosala po guerre eza na mboka osala papa. Oui, tosangani mpo tobundisa monguna, mais makambo etali badivergence, il faut ezala po ye moko Fally ayebi ke Ferre aleki nga nani na nyonso. Merci beaucoup. Bon, mais yo oyebi te ke Ferre azala Ferre sans Fally, mais Fally aye kokóma Fally mpo Ferre aza. Ah oui. Ok, oh, mais Fally atikala, Fally ayemba bazembo ya Ferre ya carrière solo, hein. Oyo Ferre atikala koyemba zembo ya carrière solo ya Fally te. Ferre akoma déjà vite, akoma déjà sans gloire bafleur oyo Fally ayemba na Quartier Latin. Ah oui. Ozo comprendre, mais Ferre atikala koyemba chanson ya carrière solo te ya Fally. Donc Ferre azalaka deya Ferre déjà na Wenge déjà sans Fally. Fally aye kokóma Fally mpo Ferre aza, c'est-à-dire atemelaka na mopepe ya Ferre. Soki Ferre aza te, Fally akozala te. Te, continue, merci. Osisi mituna puisque bino bolobaka o liquide, liquide, guide, véritable guide ezali Ferre oyo Fally alandaka ti lelo. Donc Fally ndenge aza wana, atambola na mopepe ya Ferre. Soki Ferre aza te, Fally akufi. Bogar, lelo tokoloba Ferre Gola aza patrimoine. Ya Ferre ekuta akomi maxi patrimoine. Par rapport à lui. Mais papa, ozosakana na identité. Ferre aza na identité ya musique ya Congo, ozo comprendre? Identité de la musique congolaise, c'est sur tous les plans. Mais bazaka baaccuser ke ye nde nini, guerre eza na mboka, utilize mboka, ye azokende. Te, mais toutes les façons boyebake guerre eza na mboka mpe tika mpe kosala mosala ya journaliste po guerre eza na mboka. O guerre eza na mboka, moto azokata suki. Guerre eza na mboka, badepute bazokɔta baplenière, soki plenière, soki nini. Bakara ebula. Mutu na mutu aza na mosala na ye, mais cela nayebi biso musique ezobahôtel ezosala eza mabe te. Biso tu toyebaka. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Toza na réunion. Tosisa réunion, tosisa réunion, tosisa réunion, s'il vous plaît. Réunion esamama moko combien minutes? Kuna tobi kuna bokomi na fungola bino. Deuxième rendez-vous, Constant Mutamba abengani bango lisusu. Azoyebisa yo gismi très déçu. Nazoyebisa yo, abeti basanda na yoji, mais bamoni yango kaka te na ministère. Ministère abwakisi nango kaka, batie ba parfois danger. Nazoyebisa, mais batala ata bakabelo te. Oui. Nayebi na nga te, yaka kaka tala, yaka ntina wana basali mwa 3. Deuxième rendez-vous, Constant Mutamba babengani bango. Omoni 2 jours yango. Biso ozokende banda tokei. Kasi anilango nanu ozina makambo oyelaki, ozina te owela okende.